Shalom, shalom, bien-aimés dans le Seigneur. Que Dieu vous bénisse. Je suis la servante de Dieu, la sœur Promedi Kanda. Tikanzamba pambola yo muto se disposer kolandanga na moment oyo, malgré ba combat, malgré ba difficulté, mais nous sommes toujours là dans la présence de Dieu. Vraiment la paix Nzambe, merci. Nzambe a permettre nga lisusu na se présenter na moment o liboso na bino. Nzambe wana za malamu bien-aimé. Nzambe o ngana yo tozo bondela azali kolo na nyonso. Nzambe o ngana yo tozo luka, il est capable de tout. Bien-aimé, la Bible nous dit, rien n'est impossible à Dieu, car tout est possible à celui qui croit. D'abord, tant que pousse en la présence sans Nzambe, et l'on a liboso, oh, il faut ngana yo toza nango, il faut toza d'abord na foi, toza d'abord na assurance, et tendenge tozo pousse en la présence sans Nzambe. Nzambe wana za capable ya kosala la biso makambu, oh, mutu moko te na mokilo akoki kosala yango. Amen. Tant que tozo luka Nzambe, mais bien aimé, toza na confiance en Nzambe, toza na assurance, et te ata lelo monite lobi okomona, parce que Nzambe na biso akosa kate, aza mwana na moto te po akosa, aza moto te po abongola o ya lobi. Nzambe alobaki na biso to poussa na présence na ye pendant 16 mois de prière. Nzambe wana abongwani te, et na ndenge tozo poussa na présence na ye bien aimé, na kati ya programme oyo toko koma kino na objectif na biso, toko simba o Nzamba bongiseli biso, parce que na kati ya programme o bien aimé, Nzamba zo délivrer, Nzamba zo restaurer, pe Nzamba aza kobikisa au nom de Jésus-Christ. Na kati ya programme oh bien aimé, la main puissante de l'Éternel est en train de localiser toute personne qui est connectée avec moi. Yo zala kaka na assurance, zala kaka na foi, et on expérimenter la puissance de Dieu. Nebi que place aux amis, Nzambe déjà azo visiter yo, Nzambe déjà azo sale la yo, Nzambe déjà azo kokisa ba posa motema na yo, pe Nzamba za ko restaurer bon moi na yo. Et bien aimé, Nzambe na bolingo na ye alingi te ngai na yo tosilisa ne oyo na kati ya bainquiétude na kozanga mpe na baproblème oyo towumela nango ntango ebele. Nzambe alingi ntango tozokota ne prochaine tokota yango déjà na réussite na élévation mpe na babénédiction. Bien-aimé, ndenge oza connecté na nga yeba ke nyonso oyo perda na bomoi na yo Nzambe azozongisela yo lelo au nom de Jésus. Bien-aimé, nyonso yo bungisa na kati ya bomoi na yo Nzambe azozongisa yango parce que il est le restaurateur. Bien-aimé, ndenge oza connecté na nga yeba ke opusani na présence ya Nzambe parce que na moment oyo nga na yo tosangani, la présence de Dieu est au milieu de nous. Nzambe aza kati na biso, Nzambe azomona biso mpe nguya na ye eza na moment oyo kose manifester na kati ya bavi na biso, et tu verras la gloire de Dieu dans ta vie au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Tozu ba Bible na biso, nous allons lire la parole de Dieu dans le livre à Genèse, Genèse chapitre 25, tubandi na verset 31 tina 34, nous lisons la parole de Dieu. Jacob dit, vends-moi aujourd'hui ton droit d'aînesse. Ésaü répondit, voici je m'en vais mourir. À quoi me sert ces droits d'aînesse? Et Jacob dit, jure-les-moi d'abord. Il les lui jura, et il vendit son droit d'aînesse à Jacob. Alors Jacob donna à Ésaü du pain et du potage de lentilles. Il mangea et but, puis s'éleva et s'en alla. C'est ainsi qu'Ésaü méprisa les droits d'aînesse, la parole de Dieu. Bien-aimé, awa tozo partager histoire ya Ésaü na Jacob. Ésaü na Jacob baza bana oyo babotamaki na libumu moko, babotamaki lokola bamapasa, lokola bajimo, me na kobotama na bango Ésaü azalaki mwana oyo abimaki liboso, ye nde azalaki lene, e Jacob aza ndeko na ye ya mobali oyo alandaki ye na nsima. Bien-aimé, bien-aimé, eloko nini esalamaki na vie ya Ésaü na Jacob? Bien-aimé, na kati ya bavi na biso ndenge Nzambe akela mutu na mutu, Nzambe aza na bagrâce moko particulière oyo atiaka na vie ya mutu.
ndenge ngai na yo tozali ntango nzambe azokela biso depuis kobotama na biso eza deja na étoile moko boye oyo nzambe atia na vie na yo eza na bénédiction moko boye oyo nzambe atia na vie na yo eza na grâce moko boye oyo nzambe atia na vie na yo et au moment opportun grâce wana ekosenga ese manifester na kati ya bavie na biso et au moment opportun okomona bénédiction wana ekobanda kose manifester na kati ya bavie na biso parce que eza eloko deja oyo nzambe atiaka yango na kati ya bomoi ya motu avant même motu wana botama ntango ozobotama deja na grâce na yo na étoile na yo na bénédiction na yo oyo nzambe apesi yo mpo jour nango na se na moi. Mais souvent eloko ekomaka na bavie na biso bien aimé toyebaka te koreconnaître grâce oyo nzambe atia na bavie na biso toyebaka te koreconnaître bénédiction oyo nzambe atia mpe étoile oyo nzambe atia na vie na biso bien aimé yango etindaka biso bana na nzambe tokende koenvie bavie ya bato mosusu yango etindaka biso tokende koenvie mutu ozoenvie mutu peut-être grâce oyo oza na yango eza koleka oyo mutu wana aza nango peut-être bénédiction oyo nzambe atia na kati ya bomoi na yo ekobotela yo richesse koleka mutu oyo oza koenvie bien aimé eza kaka na moment opportun oyo bénédiction wana to grâce wana zela yango ntango ekose manifeste mpo ete mokili emona ke ya solo oza na bénédiction ya nzambe na kati ya bomoi na yo. Bien aimé loko ekomelaki Esaü areconnaîtaki te que kozbotama mwana liboso eza na grâce moko boye particulière eza na richesse moko eza caché na kati ya bomoi na ye Esaü areconnaîtaki yango te. Bien aimé Esaü atekaki droit de naissance na ye bien aimé kaka na maloba oyo kaka na parole eza teke ya cérémonie moko esalemaki bien aimé kaka na maloba oyo alobaki oyo abimisaki na monoko na ye yango alivraki bomoi na ye yango atekaki bénédiction na ye yango atekaki droit de naissance na ye mais bien aimé yo moto ozolanda ngai eloko nini oyo okaba na vie na yo eloko nini yo oteka to oyo olivra oza kose plaindre oza kose poser baquestion pourquoi vie na ngai ezomarche te. Pourquoi ta na sali musala nazokoka kosimba mbongo te bien mais parce que yo moko so livra déjà bénédiction na yo quelque part parce que yo moko déjà oteka étoile na yo peut-être na ignorance peut-être acte oyo posaki oyebaki te ke acte oyo nazosala nazokaba vie na nga oyebaki te ke langage oyo nga nazoloba nga moko nazoteka bomengo na ngai bien aimé peut-être osalaki yango omiyebaki te mais eza na makambo ese esalama déjà. Bien aimé Esaü après avoir koteka droit de naissance na ye aliaki asilisi atelemi akei ye mpo na ye amoni ke esili wana or acte oyo apozaki résultat nango esengelaki te emonana le même jour barésultat ya makambo wana bien aimé eyaka kose présenter plus tard yango jour mosusu bien aimé yo pozaka acte moko songolo omonaki esila or osolivraka bomoi na yo et après mikolo nde okomi kokonstate na kati ya bomoi na yo rien ne marche parce que ndenge oza wana otikala vide otikala pamba oza lisusu te na eloko moko na kati ya bomoi na yo nyonso ya yo osi oteka richesse na yo oteka bonheur na yo oteka kimia na yo même santé na yo osolivre yango quelque part mais bien aimé yo moto ozolandaka peut-être molimo ya nzambe azozongisa makanisi ozoreconnaître acte moko oyo osalaka peut-être mpe nani ozoreconnaître te acte oyo osalaka yango moto esalaki ovivre makambo ozosala mais molimo na nzambe ayebi yo plus ke yo moko akososolisa yo makambo oyo osala na kati ya bomoi na yo nde yango ebota bamalheur oyo oza kovivre lelo bien aimé. Mutu moko aza pamba na mokili aza te eza na bato ebele bakaba meme bomengo na bango te mosusu na bandako ya nganga yo ozokende osenga nganga peso mbongo me na kati ya bomoi na yo oyebi te koza deja na bénédiction moko oyo nzambe atia na kati ya bomoi na yo oyo nganga kopesa oyo ekozala mieti bien aimé oyo Jacob apesaka Esaü ezalaki biloko ya pamba ya kolia olie biloko esili mais bénédiction na kati ya bomoi na yo ekosila te oyo opesi eleki motuya oyo bapesi yo eza bamiete eza biloko ya pamba okosala nango eloko te ezodistraire bomoi na yo
Bien-aimé, livra vie na yo na nini? Échange nini yo sala? Eloko nini yo ba pesa yo po yo kende ko livrer bonheur na yo? Eloko nini yo ba pesa yo po kende ko livrer richesse? Bien-aimé, ba misusu ba teka même mabota. Lelo ko luka bana bazate parce que livra ka mabota na yo pona mutu moko akabela ka yo mbongo bien-aimé. Peut-être okutana ka na relation moko okanisi mutu wana azo kabelo mbongo po aider yo. Mais asomba mabota na yo lelo koluka bana bien aimé bana bazate ozona bana te parce que yo moko so livra bango yo moko so teka bango osala échange ozwaka mbongo ozwaka elamba ozwaka biloko ya kolia oyo ekoki koperdre yango na temps mokie mais oteki oyo eza destiné ya vie na yo bien aimé tika place ozali molimo na nzambe abanda kolobela yo molimo na nzambe abanda kozongisa moral na yo mémoire na yo banda kozonga obanda kose souvenir esika nini yo otekaka bomengo na yo mpe mutu nini oyo otekelaka destin na yo bien aimé lelo ebele tokoma kolela ozomona vie na yo ndenge ezokende yango te esengeli okende parce que oza kofournir baeffort mais résultat ya malonge eza te okozwa nini vie na yo stikala deja maboko pamba bien aimé batebele na moma oyo bazoloba oyo nga nazoloba batebele na moma oyo baza deja maboko pamba baperda deja nyonso na bavie na bango esi babungisa deja esengo na bango yango komaka mutu akolela lelo badéception lobi badéception parce que esengo oyo bato bazalaka nango yo osoteka yango osolivra yango bien aimé mutu nini oyo oyambaka na ndako na yo oyo opesaka ye possession bien eza na bato ebele bayamba bapaya na bandako na bango oyebisi mopaya wana obiyaka oyo eza ndako na yo bien ndako na yo okoki kolivre yango mpa ya mutu te kaka na langage oyo olobi na mutu ke eyaka oyo eza ndako na yo bien aimé opesi mutu wana possession na kati ya ndako na yo opesi ye pouvoir e akomi na makoki ya kosala nyonso ya kodétruire ndako na yo parce que yo moko olobaki na ye ke ndako na nga eza ndako na yo bien aimé maloba oyo tokoki koloba ekoki kokreele biso baproblème oyo ngai na yo ta mosusu tokokoka te korésoudre yango soki na intervention ya nzambe te balangage oyo tokoki koprononce na minoko na biso ekoki komema biso na bakomba ya makasi oyo ngai na yo soki toza makasi te na bapriere tokokoka te kolonga yango na bavi na biso toza na besoin ya intervention ya nzambe bien aimé toza na besoin ya intervention ya jésus christ soki yesu atelemi te na basituation ya modele abwe tokosuka wapi ozobondela ozoba nzambe epambolanga me nzambe deja apambola yo yo moko nde ozwa bénédiction na yo olivre yango quelque part opesa yango moninga wana bobandaki kotambola na ye omonaki aza moninga malamu mpo na bomoi na yo maloba nini yo olobaka na moninga wana olobi na ye ke ye aza yo yo oza ye mais à partir ya langage wana osali deja échange ozwi vi na yo pesi parce que yo moko olobi ke yo ozanga nga naza yo na moment wana motu wana soki aza na misala mabe azwi deja possession ya bomoi na yo mpe akosala na yo nyonso oyo alingi au nom de jésus christ bien aimé soki oza kolanda nga okóma na niveau ya koloba balangage ya bongo na kati ya bomoi na yo e yango nde créa malheur na kati ya bomoi na yo nzambe na mawa na ye azorestaure yo au nom puissant de jésus christ de nazareth bien moko tapusanaka na présence ya nzambe mpe vi na ye tikala lolenge moko tabelelaka nzambe mpe nzambe wana ayanola ye te moko talukaka nzambe mpe nzambe wana akutana na ye te oyo moto oza connecte na nga na mama oyo yo moto oye koluka nzambe na mama oyo ozokutana na nzambe au nom de jésus nzambe azokutana na yo au nom de jésus nzambe azokota na kati ya bomoi na yo jésus christ de nazareth oyo invité na kati ya bomoi na yo na nzela ya kolanda émission oyo na nzela ya kolanda programme oyo jésus christ de nazareth oyo invité na kati ya bomoi na yo aza korestaurer bomoi na yo quelque soit échange osalama na kati ya bomoi na yo quelque soit yo moko osalaki yango na conscience peut-être na ignorance peut-être na kozanga koyeba bien aimé nzambe na mawa na ye azorestaurer bomoi na yo nalingi place ozali bien aimé banda kobondela banda koyebisa nzambe merci parce que présence na ye eza na kati na biso bien aimé na moment oyo présence ya nzambe eza makasi
Présence en Nzambe eza makasi, peza ko localiser au bisiko zali au nom de Jésus. La présence de Dieu est au milieu de nous. Bien-aimé likolo eza ya kofongwama, Nzambe aza prêt ya koyoka maloba oyo ezobima na monoko na yo, ya koyoka libondeli na yo, alingi ayoka yo moko s'exprimer liboso na ye pour restaurer bomoi na yo, banda kopambola ye. Loba Seigneur merci pour un moment oyo o permettre ngana poussa na présence na yo, pour un moment oyo o permettre ngai na récupérer nyonso yanga o na bungisa, na récupérer nyonso yanga o na lifraka ngai moko na bozo bananga na kozanga mayele, banda kopambola Nzambe. Alléluia au nom de Jésus. Banda kopesa Nzambe merci, banda koloba merci Seigneur Jésus parce que ko révéler nga na liloba na yo, o liloba na Nzambe eza mwinda yango nde ko éclairer biso, pambola Nzambe. Alléluia au nom de Jésus. Banda kopesa Nzambe merci, azana pola koyoka mabondeli na biso au nom de Jésus. Yoka bien-aimé, banda koyebisa Nzambe, yebisa ye ayokela yo mawa, a restaurer bomoi na yo. Yebisa Nzambe akitisa mawa na ye na kati ya bomoi na ye. Loba Seigneur Jésus, nazo reconnaître que naza coupable. Soki lelo naza kolela, c'est parce que ngai moko nde na livra ki bomoi na nga. Soki lelo naza kozanga, c'est parce que ngai moko nde na livra ki bomengo na nga. Naza ko reconnaître berère na nga Seigneur Jésus, et naza na besoin d'intervention na yo. Bien banda ko tombola mongongo na yo, banda ko yebisa Nzambe malobo ezo uta na kati ya motema na yo. Loba Seigneur, je reconnais que je suis dans les fautifs. Yebisa Nzambe ayokela yo mawa, akitisa mawa na kati ya bomoi na yo. Yebisa Nzambe alimbisa yo, atangela yo mabunga te. Yo moko muto créé ba circonstance ekomi lelo na kati ya bomoi na yo. Yo moko muto mikotisi na kati ya libulu wana oza ko se retrouver na moment oyo, banda ko yebisa Nzambe ayokela yo mawa, atika yo na situation oyo te, aya ko restaurer yo bien-aimé, banda ko bondela au nom de Jésus, banda ko bondela o l'Éternel des armées. Seigneur Jésus, toye liboso na yo, yawe toza coupable Seigneur, toza neloko toko wanga na te, tozo reconnaître état o toza na yango, biso moko to fongola ba porte, situation o toza na yango, biso moko to créer yango, biso moko to koza yango, mais toye pai na yo le restaurateur. Oh Seigneur Jésus, Yesu Masia, yoyo kaka libondeli ya mitema ya bato, pe yo mimoni sakaleba o nyonso balukaka yo, o Père éternel, Père de gloire, yewe naza kobonde la yo, pona peuple na yo, moko na moko oza connecté na nga na moment o Nzambe, o ya poussani na présence na yo Seigneur Jésus. Tika miséricorde na yo Nzambe, ebanda kotalisama na kati ya bomoi ya bana na yo, ebanda kotalisama na vie ya moko na moko, ebanda kotalisama Yawe. Yesu yokela biso mawa. Il n'y a que toi Jésus qui peut nous restaurer. Il n'y a que toi éternel des armées. Kaka yo koki ko rétablir biso Seigneur Jésus, nesika o to koyaki. Kaka yo koki ko zongisela biso vie o to bungisaki. O na sengi mawa na yo Seigneur Jésus, likolo ya peuple na yo. Seigneur tika journal lelo, et c'est la journée à récupération au nom de Jésus. Seigneur, tika journée alelo, et c'est la journée à récupération. Pour la montagne soit connecté dans un moment. Oh, Seigneur, tika journée alelo, et c'est la journée à restauration. Pour la montagne soit connecté dans un moment. Oh, Yahweh tika journée alelo, et c'est la journée à rétablissement. Pour la montagne soit connecté dans un moment. Oh, quel que soit nyoso to perda, quel que soit nyoso to teka, quel que soit nyoso to livra, Seigneur Jésus. Tu es le restaurateur, Yahweh. Tu es le restaurateur. Oh, je reconnais que tu peux tout, Yahweh. Quelle que soit durée, il y a situation où vous menez ma vie, quelle que soit durée, il y a un problème où vous menez ma vie, Seigneur Jésus, tu es capable. Il y a qu'à résoudre, kaka na moment où Yahweh na ko yo kaka libonde ya motema. Na ko yo kaka libonde li naga. Pe ko kisaka nyonso nga na bonde la kepai na yo. Yahweh tika yo ko kisa Nzambe na nguya. Libonde lo naza ko bonde la na moment où pour la peuple na yo, pour la mutu nyonso za connecté na nga na moment où si que te nyonso to perda yango Nzambe, e banda ko zonga na ba vie na biso nom de Jésus, e banda ko zonga na mabota na biso Yahweh.
ebele ba perdre sengo e tika sengo banda kozonga na mitema na bango ebele ba perdre kimia na ba foyer na bango tika te kimia banda kozonga au nom de Jésus ba perdre ba mbongo ba bénédiction yawe banda kozonga ba o ba perdre ba santé e banda kozonga quelque soit au livre qui yango na banganga quelque soit au livre qui yango na maboko batu mabe quelque soit au teka qui yango na bato to pesa qui confiance au éternel des armées toye kozonge pai na yo tu es le restaurateur Yahweh tika te yo restaurer vie à moko na moko o to poussa ni na présence na yo au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Alléluia, tu es le véritable Dieu, Seigneur Jésus. Merci parce que yo kakalibonde linanga. Pe merci na oyo kokisi na kata ba vie na biso. Pe na bike moko na moko tokotato la nguya pelonga na yo au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Amen. Que Dieu vous bénisse, me bien-aimé. Nzamba pambola yo. Nzamba pambola yo. Mutoza connecté nanga na moment oyo. Bien-aimé ko lembate, toko lembate, toko tikate, toko continuer toujours ko poussa na présence en Nzambe, ko poussa na tête toujours na kata programme na biso. Il y a 16 mois de prière pour ne plus voir ces genres de personnes. Partagez vidéo oyo parce que ça va découvrir baza pe na besoin ya prière, baza pe na besoin ya délivrance. Partagez vidéo oyo mais bien aimé et na sengi na yo o s'abonner. La chaîne Nabiso affranchi par Christ pour la gloire de notre Seigneur Jésus-Christ. Te koutani à la prochaine. Que Dieu vous bénisse.